Sango kitoko eyeli biso. Sango kitoko. Tokende basonga kamba. Ulele. Ulele tokozwa mibeko ekotambwisa mokili. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye moto apesi bino mokumba oyo na feti na bino ya dirigeant ke biloko nyonso ezalaki na motendele bino bomema yango na nkamba ebomema yango na mbanza ngungu parce na kati ya mbanza ngungu makambo ya minene eza kuna. Il faut biloko oyo bamona yango avant boleka na nkamba. Eza boye bien eza boye te? Donc eza mapamboli na bino. Ntango nango ekoki, donc ezali mapamboli na bino, yango bapesi yango. Faire ça, bafeti ezalaka na yango, mais bino bato ya liboso bobandi komema biloko oyo ya mise na Yelusalemi, donc Nzambe ayebi ntina nini apesili bino mosala yango. Tomema yango e tokomisa yango. Nzambe alingaka nini? Esengo. Esengo yango oyo apesi bino. Afongola banzela nyonso ndenge bokomema biloko, mikakatano na nzela ezala te. E bino mpe bokomisa yango na destination ya makambo. Parce que Nzambe tango yango oyo apesi biso. Toyebi ke tolingami te, mais Nzambe akolakisa monene na ye parce que tango nango ekoki. Mokili mobimba bakozwa elili ndenge alobaki na tongo ke biloko oyo papa Simon Kimbangu babwakelaki ye na kati ya mai ezokoya tono Chaine, munduki ezo koya. Donc eza au hasard te. Mokili mobimba si bayebi deja ke Cora de Niger azo mema nini? Biloko ya motuya. Bandi koya kopesa lobi lobi omona biloko mosusu mpe ekoya ekowuta bamboka mosusu. Donc ntango nango se ekoki tozala ya kopetwa. Pona komema biloko oyo. Tozomona yango biloko moko kaka ndenge wana mais tozala ya bopeto ya komema biloko oyo. Biloko oyo elingi desordre te, elingi moto aza na kanda te, elingi bolingo, mibeko bazotinda biso na misala. Donc tosisi boye na kombo ya Tata Mwana, Tata Molimo Santu. Amen. Jean oye. Oye. Magnésium oye. Oye. Ya totona baloba tata na biso na komisa na kombo tata. Muna zola kwa bino batatu ba nlongo seye mwande tata mwanda velela papa Simon Kimbangu Kiangani tangu ifoye Bana bako ba chorale des dirigeants si bakatuka kumbanza Kinshasa munata bima bibo bageni comme fete ya bawo ngio bageni bima bibio banata bebo na mbanza ngungu mais tulomele kwa ngitata simiki mpasi za mumpila mumpila zituzungilili nge mfumu wa nzaki katula mpasi zozo Ibo basili ebeti tutakwenda tukungi tufufukange nzambe to ke mana mo tutalomba situatambula mo gatadida kinsasa ngevuidi to ivuidi makanda izindinga abanza yi tukungi tufufukange nzambe salukia nzambe isosanga makesa makesa mama tuweni kwange nzambe to banatabima bibyo bika Muzinzozu basisili bika lovo nga kala. Kwendolo to ina ya nsambo, bao mpe basala bika ya kala ya nsambo. Tukabana, bakendo. Ibuba takwenda bakati bakendo na makoma. Sitwendela munga mubima bidina tunungu mungangu za beto bantu kunsantango. Mais tata simikema ngiyo vita tu. Basala manima mpe tokala na kati meso ba mimpombo biko wada isomo asi bino bia kubaluwaka na lovomo kinzu mpe wena mutu wenu muna moko meno makanda ezindinga simatoboka bika wakala yawo mpe kintwali mwana bwana kuna lovomo na tono mwana tilo sei mwana mwana. Amen, amen. Sango kitoko, tokende basongo ngaka.